Lelo jour à Noël, tokutani na bino, bamosusu bazo fete Noël, biswawa, na monike, voye koluka Cyprien wechi gardien de village, et sa ponanini, voye koluka les amis de wechi mama. Merci papa Wechi, na robanda lisusu basuwe ya joyeux Noël. Na robanda suwe nanga joyeux Noël na diaspora mobimba na kata mboka ya mikili na koleka kopesa joyeux Noël nanga na bana Congo nyonso notamment na Ituri esika ba mama nanga oyo bazali kolela pasi na koleka na Bakaiko na province orientale na kopesa ba mama nanga nyonso na ngonga oyo ba viola kibango bazali na pasi peut-être bazape na eloko ya kolia na ngonga oyo te nazali moko ya ba mama na bino o nazali ko bundela bino na kati ya Belgique tokotika bino te na ibi bozali na pasi tokotika bino te yango nazo pesa bino ba joyeux Noël na bino ata bozali na eloko te bitumba na biso tokotika te pe tokolemba te yango lelo nazali na micro ya papa Witi. Mama tomoni na Facebook au moment où bozo bundela ba mama respect ba mama namboka na biso lokola ngai nazanga ngai mbokatie gardien du village ba finga ka ba mama te yo ba fingi yo ba fingi pe mama na biso eza ndenge nini expliquer na no biso batubala ndayo eza ndenge nini lekaki ndenge nini. Merci papa Wechi na bana peka ko détourner er moko ba question na yo. Na ko détourner ba question na oboye. Nga nazali na groupe ya force du combat intelligent. Force du combat intelligent to bengaka FCI. Ndenge to vandia wa. Tozali ba mama ya FCI, tozali na groupe na biso. Na kati ya groupe na biso. Soko likambo ezali, conférence ezali, voyage ezali, ya ko kloko mona na ba groupe mususu, na ba mboka mususu to kendaka. Banda 2011. Tozalaka ebele, ba mama ebele, papa Witch. Marraine aza témoin, bandeko mosusu pe baza témoin ba kolandanga na ngonga oyo. Na banzi na groupe wana ndenge tozalaka, totikali ba mama ya ko tanto za même pas 10. Toko kakata 10 te. Pona komona ke ezali facilité. Toko limbate. Ata na babi finga oyo ndenge papa Witch azoluba. Tokoti kala kolemba to tozo continue bitumba na biso na kolemba bitumba te po lelo batu baza kufinga na kotika la kolemba bitumba nangate na kokenda ngo ti na suka na zali na eloko moko papa Wechi oyo ngai na kobanga na bitumba oyo te kozoka papa Wechi année 2015 et kozala année ya détermination et kozala année ya ouverture. Nazako yebisa bino. Bofongola matoyi na bino bo kanga. Eko zala ne ya ouverture, ezala ane ya détermination. Nazali pona ko banga mutu moko te onyoso bolobi. Papa Wechi soka zala ba question ya ko tuna ngai papa Wechi. Bolobi nini eza d'abord nini obandika ka ko fâché ozo. Nasile ki te papa Wechi nazolo bana baka mama ozo bolo. Ozo fâché te. Ozo loba. Na ko fâché on dirait ba touché loko moko e mama. Ngai lobby na zaki na kata Londres. Na koma ki na Londres na 10h quelque na ba air na bango kuna. Déjà à 20h na 3h du matin na zala ki au courant. Na baninga na biso oyo ba yebisenga ke bovandi mama na okuna bazo finga ye batie ba photo oyo oyebi ke nga loko na zaka busole oyeba koma na nga busole na makambo etali internet to filme yango après hein. Na tali na koti na système na moni ma finga na moni ba photo na lobitu na oki passe papa chozo comprendre passe wana koma na kata communauté oyo oyo ya neti mboka neti Congo RDC Congo toko ki kozala na batu moko boye na yebite ndenge nini na kokopesa lango kombo toko luka kombo na munoko ya kichoko hein po ikopesa bien ba fingi ba sali tout mais na kolinga mama Martin hein, a développé na idéologie ya muntu o azo ko finga batu muntu o aboma koma mboko kaka groupe batu moko wana te
jugement na bango na juge na bango to yebaka yete sokaza ka mtu mwindu sokaza la kanini on dirait tozo loba eloko moko ezali mais tozo kende na no liboso tozo koma yo banga te papa weche na to pesa na chunga te hein o mon to sa na te hein ba le bi système a mikolo yo ba le bi esi ba sengolo la yo ozo be lo kongo sengolo kinyungulu basi ba batamiza yo basi ba sengolo la yo répétango pourtant ce c'est pas na koko sala bien et si ba sengolo la yo nde système to kombina ngo siko hein to zo koma nan to komité to kombina noti hein makamu a minene kinyungulu biko na yungula nani meta ko nyongola nani ona wana bana sema bana fanya erreur moi ya sana kabisa papa bana fanya erreur ya grave banani bana fanya erreur ni papa toto bana fanya makamba bule pas de pacte. Eza nini mama Marte lobanano tobananano mama eza nini tobananano naibandele histoire annoncé yonde annoncé mbi naza kwane bon na ba na lobake ya libuso eza kipeka ka important ata bozo ba ke eza bongo boneti na ko banga te ifale banana ndenywa siko yo naza ko kota na mama na likambo ndenge ba deva la marraine alobiki akende ki voyage ayo kutana na makambo babengi keno baza kufinga mama na yo kuna mwayete abengi ngapo na kwisanga me mama yo lali au abalobi na internet baza kufinga yo ndeko na biso ya mwasi to bundaka ne pe bitumba oyo baza kufinga yo na kati ya internet na mwana mobali oyo na kombo ya kufa po na mboka Patrick Chibangu aza kufinga biloko moko ya mabe senga pasi na la munga bitia. Oyo procureur, ce qui procureur wapi? Soka za procureur, soka za avocat, soka za juge, soka za nani? Na yebite. Na yebite. Oyo aleki dernièrement, bon morning, ngai pe nazala ki condamné, lumbe. Oya condamné Cheikh Fita. Ah bon? Oya condamné IDPS. Elle, Félix Tshisekedi. Chose étonnante. Oya condamné INC. Ah bon? On a condamné ba journaliste Neti Henri Nzuzi. Hola. Na moi sinaye ya za représentante ya INC awa na Belgique. A condamné Cheikh Fita. Hola. A condamné Bokechu Komanda Esso. Kaka yewanaka. Yewana. Azala kanani ye. Toyebite. Yango. Mama Marte alobi afingi opé. Afingi o ndenge ni na suspendre yo parce que biso a suspendre biso toza ba kolabo. Ah bon? So ki ba moni neti ngai lumbe mutakalisation. Bandaka na mutu. Siko ya yo, yo ya yo, eza ndenge na fingi yo nini a suspendre yo ou bien eza ndenge nini? Voilà, il y a les amis de Chozo Landayo, n'est-ce pas, Yves Sarabine? Non. Ma solo est commis, la Belgique. Hey. Oh. Merci, Papa Witt. Assispandre, Bino. Assispandre, Ngaï. Assispandre, Ngaï, mais je ne pense pas. Je ne pense pas. Je ne pense pas. Yo, Assali, on n'y a pas. Ngaï, a fingi, Ngaï, n'est-ce pas, Yves Sabino, Wana, Bodlandi, Bandeko, et qui est pas Yves. Fingi, Nini. Finga, Oyo. Ezambala ya liboso abanda yango te afinga ngai ezambala liboso te tokendaka na France nete soba kitete ni olie mbongo ou bien osali afinga mafinga ya mabe ya mabe mafinga wana eza ya bomwasi mafinga ya mabende nge marene aza koyebisa yo wana na lingi koloba ngote nazama mama bana ebele babukilo nanga bazotala ngai bana nanga bazotala ngai. Papa ya bana na ngai na mboka isika za na otan mboka alite azota la ngai alanda kape muke abi ti est vraiment une combattante ba o ba yebinga bazola na ngai bandiko bazola na ngai alors bifinga wala ngala kuikutanga epo yali ya mabekolika ezali ya mabekolika soka saki po akite sa na France e bandaki na France papa weti so katinga na okene muki na okene mama mute e bandaki na France tokene na France le rwanto zana nu ba kombata ya balabala nanu to sali ba groupe T ba yo kanibate ndambo moninga na France akufisi
ma devant la maison qui bongo hein na ibite soka ki bongo na ngonga wana to zaki na mutu ko biso to mataki mwana yo ndoyi Hélène azalaki na ngai nangai na zaki na kata mutu kawana na mutu zaki na mandi ya ye moko Patrick na Jean-Jacques Ngongo na Saint Béton na mwana mutusu na ibite ba kombo wana le nano na ibite na bango mama muti ba tonso na ibite so ba kenepe na ba mitu kwa mususu. Tangu tokomi na matanga na banza kama matanga ya yuyu mutumosi tangu tokomi kuna to leli ndeye batwa leli akato vanisi ndeko wana ezaboye bia yakina France to leli na bandeko wana to vanisi bango tokomi na na banye ma 4 heures atongo babino bo uti mosika boke ne kopema ngai be peut-être makamoso to kusale la be na ndeko wana se babongisa kipo ba yambaki biso na bato basi babongisa ndeye nini ba kuyamba bato ba uti na ba mboka mosusu babino tozo mata na mutuka ya ndeko oyo il y a France tozo ke le na ndako na ye toke ko la mokepe ko s'échanger pour toke enterrement de ko wana mobali na mama wana ngala mona ki lokwa ndako na ye makam nyoso mobali na ye biloko nyoso bon to yebala ki na lomala mama mute a koti a s'échanger pyjama na ye biso pe toke na baba boke na biso to changer ba pyjama to et tout. Bala mbali ba vandi na salon. Ba Patrick Tibango le kufa pona mboka na bande ko mususu ba vandi na salon. Bande ko wana ba ko kiko wanga la likambo te. Pona kati na bango moko nda ko yibisanga. Abibo yebita ko to vande ki wana na kati ya na salon wana bino boke ko lala. Place ba pia ki bino. Tala nde ko oyo alobaki na yo boyo biloko mabe mabe. Après abano seka bia te za ngo bonte za ngo bonte e saka pona ko seka. Ma part Marta za ba makulumine ne mama Marta za buye mama Marta za bilo kusuja mabe mabe ngabi abo eza bongo bon kala kala oponi oyebisa ngango te lelo zo yebisa ngato zo solo la boyo yebisa ngango lelo ponani na vai na nganye na kipeli susute mi na moni biloko ngoy komiko tambulaka iko tambulaka tambulaka na bat ti na ndenge mare na yako yebango emi mama Marta yo bazo kufinga ba finga kyo boyo boyo na kati anini ya sike ngabi ah nazuka kama biloko wana ekomi koleka ngabi bon ngai mwana mobali oyo na kolobisa ka lisusu te nya ndeke to yoko koma na etabu ya kiyo Patrick Tshibangu Patrick Tshibangu kufa pona mboka obino bozola ndalelo o kufa pona ba mama voilà toke okay. Ngai biloko na so retirini na mwana mobali wana banda to banda komba banda na yeba na 2011 depuis kombe bandaki na ngongana biloko na zote retenir na mwana mobali wana na bitumba na ye azali na haine azali na jalousie azali mobomi alingi ko mona baninga na ye oyo bazali ko progresser te c'est un jaloux un mauvais alingi ko mona ba mama oyo baza bien te azala ba zizani ebele nde biloko na retenir na mwana mobali wana banda to banda komba model mwana mobali wana a bundi saka biso na bitu na conférence ya IDPS bi finga afinga ngana madova la marraine na bitumba o biso tozako bonito bi non trop c'était toke la mwana mbali na justice papa weti to mimi mwana mbali na justice to bito na justice ba izo toko kiko pusa na kapiso mwana mbali na zaliawa ngama atana kolonga mbango na koko mwana kota telongi na yete madova la marraine la même chose toke la mwana mbali na justice na mona ka yete na yiba kama kamuna yete na zana bitumba na yete to bandeko to zali ya kokabwana ngai Marthe vérité désir na ndio sabino na zali na force du combat intelligent et pas coordinateur nga babi balukuna na zali coordinatrice na finance ya force du combat intelligent na zalaka na bitumba ya wolo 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 te Nazali na bitumba ya Jamaïque te nazali na groupe ya force du combat intelligent là où na mona kike bandeko oyo bazali bato ya bwanya bazali na kotambola na lolengo oyo esengeli kotambola po il faut tambola papa wetu faut kotambola na bato ya bwanya otambola na bato ya mayele oyo bakopesa un plus tozo continue kaka na reportage na biso première fois deuxième fois oyo ya troisième fois eza nini oui papa wetu ya troisième fois ezali oyo madeva la marraine alingaki ko lobela yo mwa muke que non ndenga la musa kingai ndenga uteki voyage na ye ala musi vandi babengi ayiko la msanga tout ça que babi kuna penza lukabiso toza swami na yete depuis biloko la tolongola ye bami
Agoloba makamboana te ngai naza journaliste te naza avocat du diable lelo tokoloba oui. Makambo oyo bokomi ko finga ba mama na biso moi aussi na yebite nayo kanano soki eza ya mabe na koloba bomba bomba mabe ye akoloba te talakaka. Merci papa Wichi. Oyebi c'est touchant. Ngai esa kanga pasi ngai ndengo zo monanga mwana mobali wana na ebisio ata Congo kangolami ata tokomi na Congo histoire nanga nae ekotika la kosila te poto kosamba ato sambi pekati na Congo nga na kola na ba parents omoni na pesa ka respect mingi na ba parents batu mwana mobali wana asa finga ngai ba oyo zota mama nanga wana mama nanga otoko kufa. Mwana mobali wana afingi banzoto na biso a plein air mtu moko koko wanga na ngote batu nyoso bayebi yango mwana mobali wana toyebi eloko azolu kate donc awa soki na comprendre tolongwe na cadre ya combat toti kanano combat a part parce que soki to mélanger combat na ba mafinga wana na ba injure bakoloba omoni wechi aye koboma combat. Non. Raisi Kabila Kabange afuti mbongo po ya kuya ko diviser. Awa bobengi ngai. Mena tozo loba totiki nano komba apa. Ouais. Ba komi ko finga ba mama ba injure. Oyo et yo mobali finga rate. Tokoloba mena tout ngai naza na colère. Ngai po esa émission polelo yebi ngai nazala ka polele polele nga na ninga ko benge lokonyoso na kombo nango. Mais comme ils ont ma belle mingi, ils ont ma bête, ngai pe naza journaliste été, naza avocat du diable. Baluana, nazo senga monde na biso nyoso mobile. Bon, excusez biso d'abord. Bon, excusez biso, hein. Makambo tokoloba lelo, hein. Na kutim na biso tokoloba te. Mama, nenga expliquer ngai, azana bana, basilisi déjà université ba dine. Bana na biso, bon excusez biso. Ngai pe tolobaka ba vie privée na biso parce que yo oyé bibiso te on n'a pas cultivé les choux ensemble toye ko kutana nde awa na poto ngai nazala bana mibale mena tokomi na ba vie privée oui. Chaque fois bana na ngai bazo bona papa bazo fika yo zoba qu'est-ce que tu as fait tolobaka ba vie privée te mais ça commence à exagérer. Ce n'est pas parce que tu es nabino na poto, tu es kokuta na poto, nde epesi bino droit ya ko finga batu. Donc awa to kosala procès en dehors ya combat. Bokomi ko profiter na combat pour ya ko finga biso. Non, mama asa na vie privée na ye, mobali na ye ndenga expliquer ngai, asalaki banquier. Asa na bana oyo basilisi université. Donc asa mama wa pan te parce que pour moi na si sa classe il faut yo parents aux alana discipline mama toloba mena ba vie privée moi mouke mais mingi te pour na bana batala ke on est un peu sérieux bana basala ki nini aux alana bana combien na bakoko combien oui ngai nazali mama ya bana mitano nazala bana mibale misato ya basi ya mobali moko nzambe azwaki ye natikali na moko ya mobali oyo azali pe universitaire asali gestion des entreprises ya liboso la même chose gestion des entreprises asilisi ya mobali Hervé Valérie asilisi université awa ou bien na Congo ye asisi na Congo bayana na yende basilisi awa donc soki mutu aye awa na bana batangi awa basilisi secondaire université mama wana ou papa il faut ko féliciter ye donc asa mama moko ya ko finga ye te asa na bana ba universitaire voilà nazali mama ya pamba te
Je suis une grande dame. Je suis une grande dame. Bato ba yebinga ba yebi pe. Nana eloko na kuki ke vantete. Na yo ki ndenge Patrick Tshibangu akuzoko lobake azala to koma. Ona to koma. Oyo za ki moi présentation pour yakola ki ça. Bato oyo bazolanda biso ke mama oyo aza mama ya zoba te. Aussi longtemps, Azana au moins deux ou trois universitaires. Quatre. Tous les quatre. Azana qui n'a pas na zela. Azana qui n'a pas na cinq. Ceux qui n'a comprendre, ceux qui n'a na bungi zela. Corriger ngai. Azana qui n'a pas na cinq. Moko akufa. Bon côté. Les quatre bananaye tous universitaires. Mama ya boye. Oko sakana naye. Ngai moko na beterie maboko. Mama ya boye okusaka na yete. Donc asa mama ya discipline. Il faut mwana ayoke la yo pour asala devoir. Il faut yo mama ou vérifier devoir ya mwana. Awa na poto soki mwana lingi a réussir ba parents, il faut que ba parents bazala derrière ou ye ba kokoma. Donc asa mama ya pan pan te. Toke mama. Oui, papa Weti. Ngai nazana kati ba oyo o batu mingi ba ebite. Tant na lobaka ki nazaka mama, batu ba comprendre kanga kana system yo ye bakinga ona na kolisa ka bana bandeko 3 o batu nyoso tu balobaki na mokili na avant l'âge ke na kolisa ki bana moko bo 3 eza bana bandeko nanga na kata famille, même famille nanga mingi pe ba ebaka nombre bana nanga ite. Mais lelo na koloba boy na zolo bana nani mwana oyo abotama na ebite ndenge nini ye babota e pa mama na Yesu ki Tshibangu na sokini nalinga koloba kombo na ite. Ngama de vala marraine naza mama pa comme mama pakoti o mama o ya buzoba o zo yake o ya kosakana naye chez moi ça passe pas naza mama bana 7 ozo mona mama 7 na boti sans césarienne sans aucun loko mokote na ba force nanga kana système a dit merfia ozo mona naza mama complet naza mama moko kokeli la te bana nanga batanga na ba école privée. Tout banana nga papa wechi yebi na yebi onana za mama te babotama a na za mama grand garçon aza adulte aza na 6e secondaire na za mama mususu alandia za na 5e secondaire na za na 3e secondaire na za na 2e na za na ba 5e na 4e et tout na za mama ozofinga biso zo calculer te na za na banana nga basaka ba box. Banana nga balanda ki biloko video a otake ko bimisa dernièrement ke mobali na bango babi balukuna atinda bango babe bisoto batinda bisoto to bete deza makambo lukuta mukolo nini bisoto kende ki kotobola ye liso mukolo ba beta ki soki ba sache ba se faire ba problème na oyonani olenga a mankaka ye respect finga ka ye a pousa ki soki ye bisoto zala kite. Mais banana nga bamona ke baibi singa ke moment on va les casser la gueule na lobi le ko tozana la justice pour Cyprien oyo yebit na tan ona mandolina soki alinga zong sanga na archive yo moko yebi mutu neti ye nga koko finga nga 78 heures koko leka mina ko bimisa bambo na ngai ya ba Pologne ba Turc ba nini ba kosoye tozwi nzambe na kata bomo ina biso comme seigneur et sauveur. Nazo yebisao eloko awelela kana nanga nakolo bango akoselinga akosaka makambo ebele eske nga nakoko bima na tip neti yebi kategori nanga yebi bisika nga nakota eske yebi place nga na salaka un peu du respect hein un peu du respect nenge tozolo ba awa bomoni mama asali présentation na ye mama oyo asali oya ye sikoyo ngai kofinga kangai kaka papa zoba boye na boye biso toza ba zoba te soki tozozwa ba micro oyo eza po ya koteya bino lelo tokoloba makambo nyonso mais toko devaler vie privée na biso nyonso te kaka moke ngai pe nazala bana kaka mibale a gauche a droite te bana na ngai nyonso babotami awa nayebi mwana nanga ya liboso aza universitaire alléluia asilisi na solve
université à Solvay. Bana nanga nyoso nazalaki étudia babane ko tanga na Robert Kato esika bana ya ba ministre batangaka. Soki mwana sili si primaire na Kato ako sili sa université. Voilà. Ya liboso asili si na Solvay ana dernière année ba engager ye azo sala na une grande société asa analyste financière ba pensi ko sili sa ba pensi pe na voiture. Ngana papa ya pampa te mwana ya mibale asa na université 2. Moi si na ngai universitaire yese ngai moko universitaire. Donc bon botika ko finga ka batu. Donc bokoloba boza le sel te ya kozala na bana oyo basili si na ba classe te para nyoso ya congolais awa na poto soki mwana na ya sili si classe il faut ko félicité ye ou bien mwana oyo azo tanga azo kende bien il faut ko félicité ye yango jour na zaki na Congo mwana bokecho asili saki. Oui. C'était la première fois na luki téléphone na bengi bokecho na lobite na osolo na yote bokecho azala na osolo na yote pesa nga mama na bana apesi nga mama na bana azolanda ngai au lieu na félicité bokecho na félicité nde mama bokecho parce que ce n'est pas facile mwana asili sa classe awa bokecho ko témoigner. Alors yo Patrick lelo tokoloba makambo ya lelo ko finga ba mama e ko sila biso nyoso toyebi ko finga soki to komi calme cela ne veut pas dire que toyebi ko finga te ko finga mwasi na ngai mwana na ngai azo landa ezo soye bana na biso bo excuse biso il faut to soki sa makambo oyo makambo nyoso ya mabe o fingi mutu makambo ya mabe tokoloba peto kokende tina bozindo mama bafinga kio to bandana yo mama bafinga kio nini yo makambo ya mama na tokoloba yango lelo poto suki se yango si c'est le combat qui vous autorise ya koloba wana kokanisa ke batu nyoso bakoloba yango te lelo tokoloba ezala ki ndenge afinga ki bino ndenge ni biso asa finga biso awa na chaussée de Wavre tanto ko to zaki na ba problème na ye na Rose Mulumba mabolo na bino mabolo ba mama na bino masoko na bino mabele na donc but... na rugiswahili ndio kusema na tukana gisi tukwa kumanye mo nafanya hivi est-ce que yo combattant ozo finga boye oko libérer Congo boye Ye na benga kaya azakane combattante po omoni nazo pesa example moka muke omoni mafinga finga ka Olive Lembe to auto zolo papa Olive Lembe pe aza mama malgré ka kenda ko bala muntu moko bo jar po zo sa makam na mboka na biso yango to se revolta ka contre ye biloko na finga na cimetière wana Lembe libolo na yo libolo ya mama na yo biloko wana ese biloko a finga ki biso pe kaka na même façon na même cri wana ozomona biso nyoso tozo bunda po na Congo ngai naza muto a Kivu te naza muto a ba Congo nyoso to il y a plus de 10 ans na pesaka mbongo nazo lobela ngo nzambe na nga wapambolaka ngai yebi na médecin sans vacances na kata Kivu na sova ba ama nzambe muto a sova kango na sova ba vie ya bato ebele papa wit nazo pesa mbongo s'il vous plaît na ordre nanga na kata banque nanga ordre permanent la permanence o bachaka na kata ya banque pendant plus de 10 ans chaque année naza na ba lettre bazo yebisanga ke mbongo na yo e sova ka bana bo moi na 10 ans ba viola ki azui zemi moi na 12 ans ba bot moi na wana botami to bomie moi na lingaka kufu to sauver maman to sauver boy muto mote ma platension ya ke to sauver bo ngai na sauver batu wana ezanga te ezanzambe me aide na ngai esali makambo ebele c'est pourquoi ngai naza mtu oyo ce n'est pas combattre papa witch ngai na ka komba na nga kitunga
nazo lobelango polele monde mobimba bafan nanga bortu na kabiso makam na ba inbox na tikali ko bima na mtu moko te na kata komba na ngai oyo même ceux qui obimi même ozana ngo besoin te ceux qui obimi eza vie privée bato ba kota na vie privée non ba kota na vie privée ya mtu te awa to moni président ya France Hollande moi ça boyé voilà. Moi c'est Aboya qui est, ah. Mais azo continue. Le problème est à wa, est ande ba injir. Pour la nini yo mobali. Okoko ko finga ba mama biloko ya boye. Kasi mena moi si na yo. Azana eloko nini ya spécial ya koleka ba mama oyoyo fingi. Makambo papa weche makambo za ebele. Omoni mwana mobali wana ayibi pourquoi finga kabiso. Oyibi olele bato moko boye po abeta lisolo kote moko boke ngana lingi bango balingi ngaite ngana zana ba inbox nakoki ko boka ngona poko oyo ba conversation na ye nyonso to omuni biso na ye to zana system na biso to tambolaka system mezaka neti papa oche soko lingo deranger biso mobana nga za ka gabonin azaka zambia azaka burundi azaka bo poko po to kende musika to comprendre tous les libertés nani mutoyebise papa chetalanga nambia yo muna marine bondenga kana ndenga opesa chunga boy nakoza la lip nana mtu nangana naza kana mobali nanga au aba finga ka mama Olive ndumba wana boye na boye makambo oyo olingi koloba yango te est-ce que komba et permettre bino bofinga ba mama na intimité na bango question nanga yango wana on peut reprocher pona nini oké ko bala mutu oyo azo pié pays na biso wana on discute pas est-ce que ça vous permet bo injurier moisi na intimité naye makambo oyo baba naiki ko édiquer biso ko finga mama te ba finga ka mama boye il faut respect mena au nom ya komba bino bo buka mibeko wana. Na kombo ya komba na mwana ya education a dieu education na baboti ndende biso to zwa education ya kale abino lelo na bito ya te mengai na bana nanga na bana ye moko madvala mare na bana na ye bandu musupe na bana na papa wechi yo na bana nayo na banjo laksi obuki mibeko wana te to continuer na mibeko wana te na bana mwana nga kutu soko zolo baba bêtise er moko kotia bo c'est quoi ça to iko buka mibeko wana te me bana mibali oyo bazali na kati ya komba bazo buka mibeko wana biso mama to betela mama puta biso mama to betela mama puta e kesani na ba mama we bazako violer na Kivu na ba soda oyo bazala pasi na moto te kesani na bango na nini eza kandenge moto te papa weti tango yo finga mama ndenge wana yo bota mina kati ya mama e koki kozala na isengo ata mukete na biso ba mama na ba ngai personnellement na koki ko yoka na kala mtu ya modele wala atam kolomongo na koki ko pusa na pembeni ya mtu wana atam kolomongo te papa witi tumona ka pena ba mama mosusu na kati ya komba ba finga ka ba mama mosusu est-ce que mama ou papa azana droit ya ko finga mwasi mosusu ke azana ndumba merci papa witi mama wana oya finga ka bande ko na iba mama tala ba mama ya zoba tala ba mama ya bobe lulenge wana yo mama wana okiko finga zoba sava afingi ba baba intime otokoloba azama lediké en tout cas pona azama lediké na éducation obiso to zui papa wodi yo mama ofinga mama mususu ke boye ya mama na yo boye ya mama na yo boye ndumba yo poza ndumba oza ndumba place yo zalina mobali na yo zana ndumba okufinga mama bongo pona likamuni okufinga pona likamuni. Surtout dans mboka o bino bo yoyo bo zan éducation ta mon côté et loko nyoso bo komo na mutu nyoso zakaka papier si malamu ko finga ebi loko mabe mabe kindumba kindumba bo lekela kindumba kindumba koko bo kindumba biso kala so ba fingo kindumba okoki ko kota na sama bele papa wo jena yebite tango akala biso ntoka neto kola ba finga nga ndumba me na kota na sama bele me le loko maka kindumba kindumba ke nga mo kindumba wa lore e komi na mode toloba parce que bango bakanisi ke biso nyoso to lekaki na stade wana te biso nyoso to zalaki ba petit oui ba édiquer biso
tokomi ko appliquer, cela ne veut pas dire que toza ba yuma makambo nyoso bozo sala biso pe to salaki parce que tozala ki pe ba gene le loto koloba poto corriger bino toza ba voyouté tolobi yango poto corriger bino yo na komba. Au lieu de Kabila dégage, au tiki Kabila dégage, au komi maman, longwa kuna. Bololé. Bololé. Tala bololé. Tala si. Tala bololé, ça passe. Bozo finga, bozo finga les sousou. Les lo na kokote la, na kokote la, na kokote la. Grâce mbisi, oyazo sala makambonaye, oyazo sala makambonaye a ki journaliste, malgré que azo dévié. Boko bengaye, bolobi lata, mais vous n'avez pas les droits. Yako fingaye, boye na boye, te, yope mobali, osupe micro, ou bandiko finga makambo ya ma bendenge na monaki ba fingi, grâce mizi. Et ça la kate, toko kote la ye, mais toko pe seye conseil ya ba mama, ala taka bien, pe akola ta bien, heureusement a finga kate, est-ce que, pour na respect ya ba mama, est-ce que ça vous donne les droits, yako fingaye? Solo boyela boye ezalaka tanga fingi biso ya boye oy ezaki ya boye na balabala mindele nyoso bazotala amati pe na mutuka ma balaba mama na bina banyao na bina oy boy skizenga yo my god j'étais devenu sa pète la quai la tête donc natalaki nazolo bango na lobi ya mama na yo basimanta yango o comprendre na omoni na kanda wana yo ke finga mama na yo yebie. Tanga finganga nazana eloko yo et traumatizanga na bomo inanga na kofinga mama nanga kufa na eloko na plusieurs fois aza ko répéter yango azoloba na koki koloba en pas comme tel tant qu'on connaît Seigneur comme sauveur na bomo ina biso mais nazo tirer attention moko ke tout pays ici ba toza a si il oui, s'agit oui, la émission oui. Pour Makamboyo, la communauté na biso est là. Ba petit ba yeba ke biso pe, on peut parler de bêtises. Mais voilà. Bêtises wana ezana culture na biso te. Ezana ezaleli na biso te. Yango tolobi wana poto sukisa yango. Ce n'est pas une occasion pour ba mosusu ba imiter biso na ba émission na bango. Te. Et à partir de lelo tout distingué, respect na ba mama, respect na ba papa, respect na ba kulutu, na combat. Il ne faut pas profiter parce que vous êtes combattant, ça vous donne les droits, ya ko injurié ba mama makambo oyo eza na nzela te. Papa est-ce que zengaye mobali na bango babi balukuna? Est-ce que babi balukuna c'est un frère que je respecte beaucoup. Ngai, nazalaka na tikali ko solo la bêtise na babi balukuna te. Babi balukuna me respecte po ayebike nazalaka na mobali. Oyo ye ayebi très bien. Akoki babi balukuna eko banande nini akoma na sentiment nanga. Omoni mission bosalaki na babi. Oh bosalaki dernièrement. Omona ki cocktail ya Yamadou. Ezalaki cocktail, ezaki montage bakati kati maloba bache. Tant que je suis bon, je suis bon, je suis bon, je inbox na je suis récupérer qui tout oui au moni quand babi balkuna a dit quand j'ai les sentiments ma devant la marraine tu crois nga na sa sentimentalité nga inde za la sentimentalité nga na za mutu oyo bazolo bake if tozo sala pona ko yebisa bango to sala distinction entre vie privée et vie professionnelle. Vie privée et kotika la vie privée bon moni awa lelo bolandi biso ke toza na bana baza na ba université ba silisa ba licencié ba botami awa to bandai ko kachete pour protéger nos enfants. On ne peut pas chaque fois to le kala ba télévision to banda koloba ba biloko na biso to sali boye to sali boye. Non, il faut to sa la distinction entre vie privée et vie professionnelle. Neti to sali awa to za na cadre professionnel baza ba mama ba combattante toye koloba makambo ya politique. Mama aza na droit na ye soki alingi mobali etali ye eza vie privée na ye oza na droit ya kobeta masolo ya vie privée na ye te ngai pe na za na vie privée ye pe za na vie privée même na lobby soki alingaka babi balokuna eza vie privée na ye
Non, soki. Soki na o na. Ou bien soki, soki oyo na mobali na yo. Oso soki ozana nini na mobali na yo. Bato bakota na vie privée ya mutu. Et puis ceux qui bakoti ndenge boza wana bolinga kokota bolinga boza baleshki ya batu boza ka toujours sima batu na lobi na bino ke en tant que Madova la marraine signature d'or boko boko lobelela boko continue kaka ko répéter zo mona c'est premier c'est papa papa weti ce que zo bavim so so landa bango ngai moi j'avance hein. Ozo mona, Madova la marraine, alinga kaka ko voyager, yo fotela kanga ticket d'avion, je voyage depuis et comme vie privée, depuis nazamo amuke na voyage akate, papa wete. To respecta ka batute, na moni mtu mususu, ye marto na ninga olakisa nini, kaka kolata, s'il vous plaît, excusez. Ah to ko tangate, mais bilamba nyonso marta lata ka moi je regarde. Ngai na tangi plus de 150 boubou. Il y a plus riche mais ils en ont nanine ils habitent loin quoi ah t'es ils habitent loin quoi singa kananda konene nagisa ça et tu te rends compte mon toi cela qui nakata gouvernement azaki député azaki na banine naie na association naie et entre temps azaki moi si ya ozomon est-ce qu'à coquille les naie loko ni tozana respect c'est qu'on gagne bonde na za madova la marine bo nga mon toi cela nga ils en zambi le reste na misal yo koloba nga ni ya yango na lobby wana eza vie privé. Ce n'est pas parce que tu as na yo na réunion oye bivi privé na ngai neti mama na lelonde na découvrir azana bana mine basili si université azala ki pe député azana biloko na ye nakin yo nakin ozana eloko moko te oye kaka awa obana yo peut-être okanisa ke poto nzete ya mbongo ezali oye awa nzete wana umoni yango te siko yiye akomi ko lata yiye akomi ko voyager et komi ko sala yo zuwa ba papa wete ngai na voyager na ngai esa komba ikutanga deja madova deja oso mona komba ikutaka ngai deja oye koluka sekse na Facebook mais t'as rien t'as pas 10 kilos Facebook zibinini omoni omoni mwana nanga olinga kaona mawendi omoni po lokola linga sikta linga sanete mama na ton nazaki na 16 ans oyebi a na linga nazaki muke omoni nazaki muke faneti papa okagamete omoni nga nazaki mwa musinyeza nango na linga kina sa biloko ba mankemba nini na nayo sa ba séance photo et tout na kokaki ko sala ngote po na bana ko vana na bana bande kunanga menzamba ko sala grâce. Après, c'est moi, finanga na kitoka 14 ans, on a, à Sali, na komisi nzambe, na pesi merci, na bande konyo soto, ba sala ki, ba ndima ki koupe sa ba vote par SMS, mais, tala na ende mtu, et bimisiye, aleki na e, a komi na final, o eza na 2005, ya mai na Paris, eza grâce te. Et c'est grâce. Et c'est te qui, ce que Moni Madova, Madova wana, elle nous a tous pénalisés. Na ba voyage, nanga na kenda kate. Papa, au moment qui magasin nanga na centre-ville te. Na mona ki. Na de Boker. Nga na za témoin. Na na magasin na Lusaka te. Na boutique na Lusaka. Na Tanzanie, ce n'est pas que combat. Combat écoute qui ngai déjà nazar Madova. Et puis na lingina lobelo ko moko. Muntu moko amemanga na combat te na ka kitunga na combat nanga. Muntu apesanga soif ya combat iza muntu na biso Ramazani. Nga na bana ko landa Ramazani na 2006. Na ko landa na ndenge ya ya pa ko za la combattante et tout et bana ko soki to uti na campus de Seria na biso to landa kayo po na kaka lumbe lumbe na police. Babuna. Prochainement, tu as Sabino, image à Ramazani, les vrais combattants. Petrosa, la émission naïe spéciale, Akenda Wapi, tout d'un coup, disparition. Pe, Bosala, Eloko Moko, te. Tozana, si je wana te, Nagobenga Bino Lissousou, Naba image à Ramazani, Togosala Ango, Mama, Eloko Nini. Okoyebisa Patrick. Ye Patrick. Akomi kofinga batu nyonso. Ye Patrick. Azanani. D'après bino. Parce que pourquoi il se permet yako finga batu kakaboy. Ala mouki kaka. A zui micro. A fingi fingi. Et puis a incité batu à la haine. Babeta biso. Basala boye. Est-ce que makambo oyo azo sala. Tous en a pays à droit. Sauf tous les babylons qui ont été mis en tribunal. Tous ces mimi. Et que ça l'a dégainé.
papa il faut que mes maïs kaka tous les mois quand on dégage le bon papa wait na moi le comme ça que ça les zate pour ah ouais zate zana qui chasse zate so que ça l'engage le comme bah on a une alikofi na betio na betio na betio na betio ah bah mukete oka ouais azo ben la police peut-être zana quoi kuna pro police a télémi les gens zana makamna ou zana na pukanda tu vois na pukanda ou bien zana ba défaut zana makamébélé ba kangiyo mais ah ouais zana boka droit bato wana ba sala loko abiso peto salaki po biso de na makasi ya ko beta yete ya abito beta yi to bola eliso ndege marena uto lobawa takina makasi ya ko beta yete to yebi pe li makamune ya liso te to mema ene na tribunal oyo pe oyo to zo mema ye mama zela me oyo pe oyo uti ko sala 2 jours oyo so 3 jours bato ba yeba kiango na za ko mema ye be to ko mema ye kuna na tribunal inde aya koyebisa tina ya makambo nyo sa komi azana mobalite aya ka kuluka mibali mibali o wapi hein zo ya na nali koyoka biloko wana te marene excusez ngai nali tanga ngo na no mama yo tanga mama ndinga lobi ndoki na mama ya boe penza ah Congo ye wana late koti ya moyambo ah pasi ya kozala na bolole eza pasi bolole ya grande dame boe acha mama na ye awa toba na kofinga ye pe po to koti na system wana to kofinga ba mama te to boi kofinga ba mama me mama na ye te Bino moko botala ba traître ya combattant na Belgique. Na mama oyo soki alukaka nini na kati ya combat oyo toyebaka mama te mama ya age oyo combattant moko te ayambaka lisusu mama oyo ya wapi. Ezala na ba réunion ni na ba manif. Bozala ekenge ekenge le 27 bokomo na misusu baza ebele ye kombo na ye mart azanga mobali alukaka na komba papa azanga mobali mama mart azana bana 4 basilisa université eza mama ya pampan te même soki aye rapport nini entre koloka mobali na komba il faut tout ça la distinction entre vie privée na vie professionnelle tomoni awa Hollande oyo et botox moi si afingiye bato ba reprocher moi si wana que il fallait faire distinction entre vie privée et vie professionnelle est-ce que Hollande a démissionné non tomonaki Bill Clinton na Monica basali distinction il faut makamoana et kota na komba na biso nde komba ya ba combattant droit de l'homme bozoluka démocratie yango wana démocratie ese ya kofinga ba mamate na kosenga pe bato oyo bazofinga grâce mbisi na côté ya intimité na ye botika ye tote ya ye to latisa ye maputa ngai moko tata na ye Cyprien Wetchi avocat du diable na ko lokelaye bateni alors to ko aideye me ko fingaye ah solo boye na boye oh ezala kate olinga ko loba eloko papa wati ngana ninga ko loba boye ye azali akaka ndengo lobi likambo zo bake vie professionnelle na vie ya moto privé ya moto ko la ngana sina lobango kana na komba na sina lobela batu soki to longwe na komba soko to longe na conférence soko to longe na eloko nyo soko sal moto soko bimika rapporte ya bureau ya conférence ya nini akeli banda makosa bibanda etali biso te ngala sina luba yango etali biso te ye chibangu yako yoko finga ngalo bike ayaka ko mibali nini bazali awa na poto oyo ngana ko ki nga mart nde na temia na milo ba yosi ni grande dame marraine elle est là to solo la kane de ba ba to ba lesbienne Bon on est comme yako luka susu. Babi to za lesbienne. Ngana yeto za lesbienne. Bon na zo susu ko luka kaka ba mbele ngolo susu. Na ke na bango parce que nga za lesbienne. Po na tambula kala mutu te to tambula kana mwana ngai yo. To mata to kita to ya kaka so to zo ya nzela moko to za kote moko. So ki la comprendre? Ba ni kaka bino. Bino bo li kaka bango te. Ba za ba petit. Eh bande ko e lelo to koloba. Ti ke ti ke mo mo ti.
na kobeta li solo yo nazo pesa message nanga nazo senga na papa nyoso to na kata komba soko moni muntu alobi madova la marine naza mabe po na boye ko lâcher côté wana oh je lâche pas l'affaire non o komune muntu azo bimelo boye na poche loko moko ezate ayika kana ba sentiment ya bandiko betelo makamba buzo bobo kaka abandiko ah mais c'est quoi na moni trop ha o moni muntu moni kaka boye bozo kende après nini ko oh embrasse moi est-ce que papa wote il faut tous à la déjà mais hein moi je ne suis pas ça o moni na période na biso nenge to bane ko kola mama azaba tu ya génération na biso to sala ki na idéologie moko tata bo boko mama bo ekolo bo moko et puis ba papa na biso bazala ki na ba moyen ya kwa sire biso éducation to banai kolata 5 fois par an Congo mo bimba na mbongo ya salaire ya ba papa Noël bonjour bilambe bonne année oui Pâques 30 juin. 4 rentrée scolaire. Et puis ba ser na biso bango oyo. Baba nay ko pesa bango arisha de poche. Soki ser na période na biso alingi mobali parce qu'alingi ye, alingi ye po na mbongo te. Maintenant mi basi ba komi ko linga mobali po na mbongo. Na période na biso ba ser na biso. Même aux anambongo, ceux qui ont qui na été aboy na ye, aboy yo nambongo na yo. Eza bongo te mama. Eza bongo. Biso zaro balangai, en tout cas aux ano, aux ano, au latine kota université te la kolinga ngai oté. Pour na ebaki avenir ezali. Na ebika za étudiant nga zangi na kamba étudiant marié. Na zangi na kamba étudiant marié, na ebaka avenir ezalaki. Na période na bango, bango ba koloba, même femme libre. Ndumba akebar yo mobali oyé oza na mbongo o drageye amonike okokani na yete ndumba boyi mobali na mbongo bongo te mama te eza bongo mama ndumba oyakala aboyi mobali parce que amonike mobali oyakokani na ngaite ezali bongo te ezaki bongo na kala ezaki bongo ata na ba jeune fille ezaki pe bongo hein mobali yozo ya mbongo atalabi oyo tasa komi tata mokolo boinga na koluka oyo ya age na ngai oyo azangi na ye mbongo to banda na ye vi tito kozo kene na komata ouais et maintenant ce qui mobali aye na mbongo bana mikolo oyo bagoboya soko ya na mbongo ta kolinga pe yote a kolingote bongo awa bazala ngote Bazana ngote bozabe na munoko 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 ya nini même kokani na yete omoni na langage parce que bino ba petit bolo bokani saka ke biso toyeba kamanga moté okomona petite sœur alingi mobali pona mbongo mais alobi nazoli ya soso na esprit ya dendo bongo te mama Et le Kelinga, eh, moko, yo posa mama solo moko pe pesa kanga, eh, frisson. Oye, bi ke er moko tango le biwana, eh, epesi chunga mena. Eh, parce que ba Patrick, l'air azo finga Cyprien weche, azo kanisa ke Cyprien weche, eh, loko moko, te, aza yuma. Yunde yuma, avocat du diable. Yo, oye, binga na changaka ou avocat du diable. Dans 2010, oye, bi toye bani longtemps. Très longtemps. Ndenge bangle ba lobaka de long time. Na lobi na oboe, respecter maître nayo oyoki respecter maître nayo ngai ndenge na zabo ta otala kanga bien ngai na ko kolek satan nga na mtu netu yo olobaki awa tokutani na bato ebele ya oso lobake basi wana bazolinga nga papa retirer maloba mama na ngai ta papa bakolingo na nini chunga nino pesa ka kitoko o mtu ko kolingela o na eloko nini ozalaki na mwasi Ba problème est belé. Au bout qu'aille ba mâchoire, côté ba hôpital, la salle ba makambo est belé. Azaki na mwasi? Alo kota ki mwasi. C'est là, non. Ba lo kota ka mwasi te. Aye alo kota. Non. Yende alo ba ki bongo. C'est là, nano. Nangi na tuna, nano. Nangi na tuna. Nese la, mama. C'est pire, wesi. C'est avocat du diable. Azaki na mwasi? Oui.
Yo, na toni yo, yo kufinga ba mama, bandumba, mama olive, nuba wala, azaki la mibali ebele. Mobali, moi si oyo zwa kiye. Okuta kiye vierge, ba père nabiso, ba père nabiso, ba balaki ba mère nabiso, vierge. Toko ki ko benga bango pe ba pédophile, na ba 13 ans, na ba 14 ans. Bango moko, ba zui soso, Kati, makila et bibi. Somo. Jura zwaki, moi si na yo. Akuta ki est vierge? Nandi mi tempo, so ki azaki vierge, fa zwaye na katanda kwa baboti te. Mais sa tobane ko mona, leri ba ser na biso, ba bane ko kende libala na intérieur. Grave. Ba mère, ba vandi wana, ba koti na mobali. Et puis, papa. 14. Tu oublies. Ba mama ba yena badra. Yalula banda kisi badra ke ba maza la ki vierge. Est-ce que Patrick moi si na yo zwaki. To mona ki badra. Boye ni sai mena. To ye bisai to funga ina. Ya motira to kotuna ye yangwana. Ava ile mwa sango. Abengani na mwa. Non, ava ko bengana ye nanu. Badra to mona ki badra yango. So ba nana ka mona ki badra. Maman, parce que dans l'intérieur, tu comment on dit pour toi qui que hier mon cas est bizarre qui que azoke na sand na sand abimise na sand bah tu vois la ligne colobanini la ligne y a qu'à tout vendre t'es la ligne colobanini y a badra ou y a la ligne côté y a mi bali sauf qui que bah quand t'as qui monte en sauce mais ça l'a quitté nénine et quoi ça l'a nénine donc y a ça qui mon bali a dit bon sauter t'es Tiens, à ce qui va t'irriter, à l'ongoli s'achète. Non, ouais. À quoi t'as qui va kilomètre? T'as vu ce qu'il y a les lots, yo canisike, yo mongo, nde ou yébi koleba, yo finga kakabat. Tozo le banaï, tozo le banaï, le binaï, ma mimali moussinga naï, pasa e bele. Ngaï, pour nanine na lobi bongo, na blague maintenant na kozonga gardien du village voilà. Na koloba pour la première fois et la dernière fois toza bana na binote botika ko fina ka biso mibali nyonso to komi na changement voilà. Ba père na biso bazaki na chance ya kobala ba mama na biso vierge ezan eti soso na kozwa kaka exemple ya soso omoni soso na village ozuye Choubiye makila. Et puis, ba famille, ba yena badra. Ba la kisi, ke toyebi ko kengela, toyebi ko pesa éducation, na mwana na biso ya mwasi. Et puis, e bandai ko pesa lokumu na famille. Système wana, eza li sou te. Parce que ba mère ba bandai ko tanga te, 15 ans, 13 ans, ba bale. Système ya classe e ye. Moi si il faut akende classe na 18 ans asa être humain il doit avoir un copain to comme kobala na ba 25 ans so ki obala les filles vierges à 25 ans donc asa et tout là voilà de 15 à 25 ans il faut azala na copain l'air okobala ye okokutaye déjà asa na passé na ye ti oublie le passé obandi na ye wana. Et puis à partir ya wana obandi ko jugé. Donc biso nyoso awa ba combattant nyoso ba président nyoso ba ministre nyoso opposition ya génération na biso to komi na système ya
soso oyo babengaka ebembe ya adula tokomi kolia mapapu place ba chubaki toyebiti okega na batoire osomi mapapu olier. Alors l'air aux finga mwasi oyo ayo ya ndako okutaki ye vierge te donc ça na passé na ye na mibadi oyo bazalaki na ye. Alors ce qui maman a comme calme na ndako boye kaka na passé à maman et ye ko revenir eza bien te parce que na mwasi na yo na ndako ce qui ba fuyé na passé na ye ekozala ndenge moko oya ngai ce qui ba fuyé azalaki na ye oya ye oya yo ba fuyé azalaki na oya ye. Alors botika na kote yo ko fingaka maman Olive ndumba wana boye na boye te botika ko finga maman oyo azalaki boye te botika ko finga ye boye te nazoloba ba maman nyonso en général o comprendre ngai na komi na niveau wana totika ko fingaka ba maman biso nyonso mwasi azalaka ndumba te ba fingaka mwasi ndumba te na contexte actuel on peut dire que ba sinyonso bo excusez ngai komi bandumba soki obali ye a connaître mobali mosusu okobenga ye nani ndumba ko est-ce que ba sina biso baza bandumba te yango na ningaki kokoma wana nde na bandeki ko blaguer soki na lobby mabe toza na émission bo corriger ngai papa mabe zalite yo te inde kote ya yo te inde kote ya e fungula e matoi poye basi nyoso ya lekina bango ezaka ndenge moko soki bazaki bandumba alanda ka passé na bango avanda ki na bango mabe na ye moko ayibi kuvanda pe na basi yango te akubenga na bango abwaki ne to ya siko abengani ye na mwana mwana oyo moko boti obengani mwasi na mwana ubwaki bango libanda bongo yo ya kofinga bato yo kokoki ki parent yo kokoki kuvanda na mwasi o supporter mabe na malamu po yo finga bato msusu o finga bato na natina nini oza malédiqué yango na oza ko finga bato oza na haine yango oza ko finga bato expliquer papa na yo oza ni oza mutuna papa tuni oza malédiqué oza finga ye oza finga yo mona ndako na yo obongisi na nango te mais oza finga bato na libanda yo ba yedika yo nini ba boti na yo ba finga bango mama na yo ba finga bango yo soma ta fingi mama na yo ko sevela papa na yo azalaka dinosaure bato ba finga kayo aboma bato na Congo bato ba finga kayo dinosaure bato ba finga kayo pona nini yo lingo finga ba papa ya ba o li finga ba mama ozo finga so na likamu nini papa na vani na Congo te asa congolais bato balandi ba passe na bino pourquoi ozo landa ba passe ya bato pourquoi yo lingo finga bato o finga bato na droit nini nana pesi o droit wana mutu mwa peso droit wana ko finga mama ta moko na kati ya combat te mutu mwa peso droit wana te toza na mboka ya droit to kenonoka na justice po tika bizaleli na yo oyo oza nango mutu mwa za mwasi na yo te bobenga soki toza ba lesbien bomoni soki ba lesbien bafanda ka bango mbale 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 bango mbale bango mbale bango mbale ozo ko kaje likama ta moko te alobi tika soko na fi yo zo mwone na nga na ba leki na sima na nga ye nana bate bele na sima na ngai papa na wazaki dinosaure abota aboma ba congolais bela bana ko boma bibemba kenda ko bwaka na mayi ezo pesa ba mbisi balia yo ko ki ko telema oye na komba o pona soni tata na soki na des années 1970 soki nini ende ayaki ona omoni patrick ayaki ona poto na ba ne 70 na ne 70 na ba 73 na ne 73 po ya na poto il faut trois conditions. Yaliboso soki oza na mayele na classe wana bapesi yo bourse d'étude oye poto soit oza mwana ya dinosaure oye na poto troisième condition soit papa na yo aza commerçant non wana politique wana politique dinosaure soki aza ambassadeur dinosaure na konte ya ba mubutiste dinosaure d'accord. Oya misatu soki tata na yo aza commerçant aza na mongo il peut t'envoyer en Europe pour étudier. Oui. Ye ayaki na cadre ya ko étudier
Ou échoué na yo. Mais au moins que na cadre on na temps on a ya qui on a son zolo baba c'est pas. Ya solo za dit. On nga na bota makite. Ba zomone. Mais asale la âge nae. Asale ba 50 bonne année, asale la âge nae. 40 ans. Quarantaine. Non, 41 na wana pote. Ya buzo bate, mais ce qu'on zota la et la feeling nae. Za ya bata ba sala na poto, oza na 50 ans, ce qui combien. Sale la âge nao, na peso message maman Martha koki ko bota yo te oza le ki lande na basima po azana 60 ans te ngai nazale kinayo ngai yo ozoloba na bato zokende ko nayo ki bato moko bozoloba oboseli biloko komela kanga na ba inbox na ko bimisa ngo po bato batanga ba conversation na biso po inbox etikale ya salela age tongo yaki awa na bota makina no te yoki na bota na kite oyoki ozo comprendre nga très bien ce ko zolanda vinanga ozongi singa na archive ba ko beta e pa bana na ngai na sina ebisi police wana wana te to tinda lisusu na bana ba beta ba kota na buzoba na ye même akofinga lisusu te biso to ko pesa ye examen ngai yokana na zana kanda moko mabe oyebi kanda na zana kanda na ngai ko beta ye te na retire na retire yango po bana biso bakola bien au moni nazo peso message yo mona mobali na nalinga tant kombo na ote nga madova okoki kokendo mato kiti na vivaka bien na sala ka onyo sutunga na lingaka ngai na kokiko zala mwasi na atam kolo moko tata to tikali mibale na sa mokili na kosenga nzamba zwanga yo tikala ko vivre biloko no finga ki mama Martha nga mtu na imprimer ki ngona kota ki na system na ngai na system ya nato na koti na imprimer ki nyo sutuna za ka mina ote me na tanga ba tableau nao pona ibiso ko za mayele te na ba inbox na onyo sozo komela batu ozo lo bebele yo kose ozo ko sabato makambo ebele nga madova nga nalinga na kolinga mutu neti yo oboseli biloko komela kanga na reponda ko nini na ko pese peuple po tanga yango nga kolinga ote ba grand batukutu oyo bazana lo chocho ba grand batukutu nga na ebana kitina ba president ba republique omoni president oya zambi a otai kokufu ngai na bandaki ko fournir ye ba sapato ba biloko kitoko na mwasi na makambo bien yo koloba na nga nini na zo chance ya kokutana kana ba president na batu moko ya bien eza pesa melina mtu nyoso tutukoza motema mabete fungula motema na utonda mabebele ozo finga marto ozo finga Cyprien te soko okocha bango na bashek fita na corriger o baba journaliste na Felix aza Felix ako finga Felix na nini Felix aza zo Felix atanga za mwana mayele et puis Felix baza très bien éduqué baza ba poli omoni tokoki kotanga pe kombo na ete poto yebike baza bana oyo balakisa bango ba finga ka batu to so yoka bango ata ba finga bango même biso aussi yoka weche ya finga mutu mbisi ande kona biso amwasi et a plus que azafi oyo liboso tanga banaki na sepela kane mingi et loko moko pona biso toza ba maman ti viol pona respect na biso abasi ya na koluka numero ne na kobenga ye na mama mama tukusolola na ye na ndenga mwana mwasi omoni koro ya mwana mwasi eza temple dédié soki tobandi kobimisa omoni tozoloba antiviol ntango yo kobandi kovanda opanzi bolakisi nyonso soki mobali wana koya kolingelo eloko nini obandi kolakisa baparti nao nyonso intime ya kati ya nzoto soki olakisi yango nayebi mibali moko bo omoni oyebi pa wete eza na bamibali mosusu bato bazaka boya omoni ka na maloba ya kosolola ntanke madeva la marraine systeme kaka ya mwana mwasi oyo nalingaka mingi oyo achaka bamanzeka neti ya bakarashika wana oyo canada nini ndeko nanga oyo nani Marie-Laure nasalika ndenge kaka o mwana tosali oyo nalingaka o mingi r moko aloba babilo mobo r moko moni biso bato tofrekantaka mwa liloba tolingaka bamaloba mosusu ezoborde te mbisi oza ndeko na biso ya mwasi tolingaka ba force na yo message na kopesa na yo eza kaka moko ngai na kokofinga yo te nzoto mwasi eza temple de Dieu omoni il faut ko reconnaître nzambe comme seigneur et sauveur na bomoi na yo po grâce oyo ya moke bapesi biso amo akoko retire yango na lamuki na lamuki te tolingi yo sala musala na yo mais respecte corps na yo ya mwana mwasi wana tokose na kuzu mais cela ne vous donne pas le droit ya kofinga ye wana tomoi ya mabe ya kofinga ye en tant que solo boye na boye wana toza pour toi aza notre aza solote wana eza system na biso kaka neti mobali moko azwaki micro yo
na période na biso yo mobali ozwa kaka micro obanda ko finga mwasi ndenge bozalaki na ye na soki bozalaki na ye na kati ya ndako secret ya mwasi intime na mobali oya mbeto ebimaka libanda te na kutim na biso même boswani ndenge nini secret wana ebimaka te awa na poto ba repere za lisusu te tokomi koloba makambo nyonso Vando vane kyo shinga baba ke wokokokokoko bokomi ko parler en langue langage kaka moko wana yo mwana mwasi mobimba soko vandi na Facebook okanisi yo za buker okomi buker yo mwana mwasi ovandi wana na Facebook ozanga boza kaka ba inbox kaka ya koko boza ko shopping ese no oye na Facebook pona eske boye bi place ba pibe kenda nga na yipi boye bi place ba makambo na bino nyoso to ba inbox kenda boye baka na bino te bino ba to faux profil na blik sa mo message ya papa bino ba to ba faux profil boye banga na za busol na zo ka bino siko system na zo sala bino na komi na 15 ba clé na nga ya ISB wana na kote se makambo ba tableau ba biloko nyoso to boko sepela na ko banda ko zokaka profil na yo ya bien na faux profil na yo na bimiseli yo batunyo soto bazo tala yo po bomona na ba tableau na bino yo ka ndenge nino boko kima Facebook moko sanke bo bakim sabino te bo banda ko kima bo miyebi ndenge bozana bo vandi bo finga ka batu me boza modi boye ko trouver solution na kati ya poto awa na kata Facebook ngana ya ka poto na visa open Visa riche open. Merci beaucoup. Tu comme une souka émission na biso. Nazaka na question moko. Papa wechi likamoko to bosaniki. Patrick Tibango kufa po na mboka. Na ba papier na oyo. Na ba papier na oyo. Soubie na vidéo na ye. Alobi ke Martin vérité désir ne ba bengana ka na IDPS. Ba bengana na IDPS. Yangwana a commis son dégain na ébité, soit pas comme un jaloux, soit comme un na ébité. Ngai papa wetch. Tozali membre de PES, banda ba papa ou ba boti biso. Ba papa na so bazaki, na banda ko bakolo ba makama IDPS, ba ko ba makama ngalula pandanjika, ba dolo ba makama mama. Tozo yo kapete. Biso so to komi IDPS. Na bomwa na ba grand frère bazala ko vita imana o vanso ba ye bazala vita biso peto komi kaka ba vita club na ebi tso ko ebi masolo wana na ebi na ebi atri tibanga lobi ba longolinga na IDPS nga marta vérité désir na nazala na ko ebi sabino nazali membre ya IDPS comme batu nyonso comme ba sympathisant nyonso de tuka na IDPS na kishasa ndenge zala ki soko ba rassemblement ezali biso nyonso tokeye na ba mine chano nande nini ya ba chrétien biso na bala ba kwa sapo na zamu talimete tokeye tout ça na IDPS na zana ami ya fami porte parole monsieur Kapika azali wana na Kinshasa boke ende ko tuna e Patrick alibi abengana bo tuna e soko Martha vérité de Dieu Marie Marthe Kalonda soki azalaki membre ya IDPS azana pouvoir moko quelconque ba pesaka ba bengane na pouvoir wana boke ne ko tuna e deuxième chose nazali en Belgique depuis na ya na 2001 na yeko zonga na yaka na mboko pona ka maladie naki maladie naki na kata parlement ya musée batining awa j'étais malade yango na mboko nande na kova na linga ki kova na mboko te j'avais tout na kanisa ki kova na ngala mboka oyo Evan Sanga maladi na yaki nango. Naki na ma problème à ma cou. Ne Evan Sanga na mboka o Patrick na kolobela yo. Na kanse na kosala kaka 3 mois. Même kuna famille nda ko mobali ayiba ki ken na kosala 3 mois. Na ko pa médecin na ngana Saint-Luc bazula nga rendez-vous depuis Kinshasa. Nga ko ngana ken na Afrique du Sud. Papa bana bi non, pas Afrique du Sud, Afrique du Sud wapi. Ken na poto maladi ya mikoa ya malamu te. Ken na poto. Na ina poto médecin na moni ngalbi tru récupération 3 mois na kanima kamyo so 3 mois ndeke na monaki médecin ebisinga ah quel 3 mois esa opération minene esa papranga ngana vana moko mbula na kokokate na kokaka mboko te bana na ngaloka ba ko tanga ba mama ma reste ba soigner yo yo ko ko memela nga buzo bana yo zo memela nini te na ya IDPS na komi na Belgique
il depuis ses enfants parti au biso na okeli na kishasa tout ça na mona ba ange pabolangi aza président à Bruxelles bokoki ko lika okeli na ange pabolangi soki Martha vérité des îles Marie Marthe Kalunda soki azalaki opesa yata moins espace moko ya boye keno ozali ata secrétaire ozali ata nini tango na zako ya comme so ba invité nga comme membre na ye na nga pe ko yoka nini na IDPS na lambeli bata IDPS 3 ou 4 fois po nazali anaza pe traiteur ya kala na bandaka traiteur depuis 1998 na Kinshasa tolama na ba Isabelle Tangi tolama mingi na Isabelle Tangi po na biloko ya IDPS na lambi na mai 3 ou 4 fois tango basala ka ba université d'été po ezali parti na biso au tolingi botu na bango Ange Pabolangi azali tunaye président azali président Mbuyi tunaye soki nazalaki moto moko o nazaki na mwa pouvoir moko kuna to mwa liloba mona lobaka kuna tokoti na 2011 papa nazoba makamoko très sérieux tokoti na 2011 tango ba botoli biso élection na biso to gagner élection na biso ba botoli nakovana na Ninov to yeko sangane to zai ko sangane muta memenga na komba azalite tokei na IDPS na bande ko no tozai ko kende basal ligue des femmes batie son na ligue des femmes mama wana atakinga comme conseillère tozai ba conseiller moko te tozai so mbali mitan ni na ibiti sute lokola lumbe lumbe zala ki lumbe lumbe toko benga lelo yo to linga ki to telemaka nga na linga ki na linga ki na ka ko telema bouger kabila doit partir na linga ki bilo ko ndingo na na ke ko sangana na bande ko oyo basala ki ko sala lumbe lumbe na gare na porte de Namur ndenga habité awa na ligue des femmes na moneza malili nga lingi to bujaka to bimaka to ke ngaba bibo ke boy to ke ko busala boy to ke nde loko na lingaki na komi kuna na komba na sali to sali association to telimina Katarina Wagner to sali association na biso to benga yango komo le komo ne tombera pas boyebi ke biso batoza ko sala ba pancarte ba écrit de ba pancarte pembe ya mikuse biso batoza ko sala na association na mongo na biso nta pia biso mbo kote karande ba mama ba finir na kolemba ba misu ba beli ba misu sube ifo na comprendre ba bazana bana ezo ko permettre ba kote ne na yo tikala ngamoko na ndenge to komi lelo na groupe ya force du combat intelligent ba mama ba lembi kolemba la bango ezana ba raison ba Adrienne Malula ba mama ebele baze belin ako tanga bangote bo bakina bana bo bakina mama obligation ya mabala tout ça mais matoyi na bango ezaka na misala obiso to salaka Patrick oyebi yango alors na lingo le kana ide peso ko kotu na biloko wana pe o démentir yango papa wetin de malobananga ya suka na zaki nango yakobisa mwana mobali oyu o azako finga ngai ayebi ngai te Aibingaite, oyebi histoire nangate, alors ça ne sert à rien. O bana ko continuer ko finga gai na miso a bato. Nga na okene lokesa mboka droit, nazo memo be na justice. Nde place ko kata likambo ya biso na yo. Nga na marraine tozo mima yo be na justice. Ko continuer ko fika pe baba mama mususu te. Ko kirito tsala lingoma na yo yo tie wana ya lumbe lumbe na yo zo sala. Action na yo zo sala. O yo sala ka. Bozaka bato combien? Bokomi tout noté, osana mayel été. Question tout ça, parce que notre coup dans la bateau 5, bateau 6. On l'a vu que y'a salé l'eau. Hein? On coupe au sacré nangaïté. Hein? Nazali résistant mon néné. Banana tellement la 2011 n'a l'embarraté. Et puis, n'a pas dit que la Patrick. On coupe ça bitou banangaté. N'a pas continué bitou banangaté. Tito qu'on libéré mboka nabiso. Bitou mbessé changé forme, n'a zoé bisayo. Bitou mbessé changé forme, je suis déterminé. Na détermination na nango yango to kené na mboka na biso soulèvement populaire za na kati ba kama citoyenneté za na pati soko soulèvement populaire za na kati soba lobi na kende na ko kende je n'ai pas peur Patrick Tshibangu je te le dis aujourd'hui je suis une maman ya bana ebélé oyoki ne jouez pas avec moi ndengo beseli ko sakana zo sakana ba mama mokolo yo ko finga mama ta moko na kati ya combat oyo Oko yoko bete la yo maputa. Oko yebe sika oyo utaki. Na lobeli yo boye. Na fana nga nandaku na omona nga nga banganda na yo kuna te.
na fana ramna kula ni premier 30 deux nom devant la marraine hein to solo la butu mobimba to solo yo kan ozala mutu na ndaku mutu na mala yo mo so solo la kaka mbadu bana so la marraine bana titi mobali na ko permettre yo kan so mobali na ngazala kan nga permettre ngala ya kabilo poni bani nga mususu na balemba parce que bazana ba obligation na bandaku na bango na ba injir balemba poni pona ba injir pona binu ba mama ba kime bele nasali eloko ya anti viol ba mama ba yaki kuponani balimi mama marte o ba komeni ngane mama to ya te kuna kofinga batu kuna boyelo to bandela isusu metoza na bino mi bale ba yaki na sepela ki na ba mama bale toza ki na bango na ba groupe ya 2011 ba yaki kame mi bale ba isuku to yaka te pona ba obligation pona ba panga mama ta o ya te viol bo yaka me ngala ko limbate na kotika ko limbate ko bangisa ngale loko mo kote. Merci beaucoup. Nazaka na question moko po ya kusukisa émission na biso. Question oyo et comme question magique ya Cyprien Wechi, avocat du diable. Ndenge na bisa kibino, l'air to banaye kokola, to sakaka na idéologie moko, tata bo moko, mama bo moko, ekolo bo moko. Muluba, Mungala, Muswahili, ezalaki te. Ezalaki te mama, hein? Tozalaki kamoko. Tozalaki kaka bomoko. Viens na yo à quartier. Mama, okobenga mama. Papa, yo sobenga papa. Papa, obengi Jean eh, osobenga papa weti ndenga zalia. Yo benga ya, weti. Non. Ezalaka ta mokolo. Mokote. Maintenant lelo na société na biso, ezala na Congo, ezala awa. Tozo yoka na te. To bandana na biso moko ba journaliste. To yoka na kate. Ba musicien, ba yoka na kate. Ba politicien, la même chose. Bino ba combattant, la même chose. Ba femme, la même chose. Virus wana ya okabwana. Virus wana ya division. Et outi wapi mama. Question nanga yango wana. Et qu'est-ce qu'il faut faire pour tosili sa virus wana. D'abord, et outi wapi. Nga virus au papa na mona ka kizali mauvaise foi moté mama bezandi na congolais sika vandalinga moninga a progresser été papa virus wana pona ko sili sango ato lobi le loto sangana o sangana lobi le loto bandela li solo to sangana papa na bi so nza me mta ko kita na sepa ya ko sili sango hein peut-être mais kaka biso boye na bi te so virus wana ça mais boye balingi ke virus wana ça et si là ba continuer mais et outi d'abord wapi. Mais la jalousie avant d'aller à Batou, ils allaient à papa. Mais là, on n'est pas. Bisso, on a la bandale. On a la bandale. On a bandale. On a la balari. Voisin a biso Mbunza. Voisin a biso Kuna Mokongo. Voisin a biso Kuna Moussou Moulouba. Voisin a biso Mumbala. Donc, tu y es banaki. Et pas à boy, et pas à boy. Tu as une famille. Banigan, tu as un tocola. Tu as un tocola. Tu as un tocola. Tu as un tocola. Tozala ki boye soko to kuta nini na bamboka oyo ya bapoto to vande sika moko me virus oyo sito nga na zomona na poto oyo elikela kangai poto tozai ko ye poto ya liboso ya lelote tozai ko ya ko to ya ko zonga ko ya poto aki na bana ko ya ko zonga me oyo nga na zomona motema mabe ya na mboka oyo benza be peut-être aki e wuti wapi na papa wita yo tanga e wuti zo utaka na batuti na sentiment na bango ya motema bango afunguli motema mabe atie yo afunguli motema mabe to sala oyo mabe. Mais boyo bazana motema lingaka soki batumi bale bayokani neti bino na boye et sali bango zuwa il faut kaka eloko moko va séparer bino ça sala ngwe belé basala ngwe belé eh to kota bango lolé so to zo yesika to zela na to kya kabiso mbale boyo luka place yo ma do fasala basala basala belé batindi bala mibali eh mama marte basala boye eh bafingi yo boye eh bafingi yo balongolo ma do va longolo mko sa longola nga poatala ba enemi na ngana ba enemi na biso na alongoli ngami na biso na lala kite mama to yeki madova longoli ami mama ngapa sali pe bien ko arrive au longola te boye problème na kota ki gratuitement siko jo ka longoli ngami problème za wa ya il bi voilà na kangi bango tala makam na sali po na mona banani o balinga biso na banani o balinga biso te virus wana d'après yo mama to et où tu wapi papa wati oyebi na yé déjà ah yo moko yebi ti na zo bela makamo Congo na yebite omoni biso ba msusu to zo ebele bela kotika na mboka na Congo te virus oyo na zo lo banzamba sangisa biso peuple congolais partout na zo senga na bino
Utika mutema mabeko. Mutema mabeko komi na ya soko muni mutalati moy lambane ya bimbo bofingi bozulu bosukama sokama be bandeko. Et pesameli na muntu nyonso tunde konangai. Hein? Eza na batu msoso balata kabilo netinga. Soki na lati biloko nangai. Soko yoki mutema mabena zo bondela nzambo ya salanga pesanga pema. Asunga yo pongai kosaka na mutema mabete ponga na za na kata mode na za chef a marketing bandeko. Na za muntu oyo asaka biloko ba magasin, ba biloko ba boutique. Osumu na bandeko na ngatoza mutema mabete. Omoni netinga madova na zo senga na bino ba papa. Na respecta kabino po na za ko reconnaître que l'homme a été créé par l'image de l'Éternel, de Dieu. Donc ce qui na komi na ici quand on na respecta ka papa nyoso na ba nouveau né ba papa ba na ba mibali na respecta ka bango. Mais yo ce qui papa na ko respecte yo yo bandi o vendi wana o finga net talaka mtu net ngavu talanga o talinga bien o bandi ko finga nga o finga nga ne loko nini. Hein? O ko finga nga ne loko nini. O yo bo vendi na Facebook. O vende zo boka kaka biloko ba fingi ba mama yozo seka papa obota mana mama te papa est-ce que zo ye ba malédiction papa na wana ozana mwa cité ozana mwa cité mwa si oyo bala kiye obala kiye na système ya ba papa na biso papa na biso soki bozo finga ba mama boye ba ke ya malédiction soki yo mwana mobalo finga ba mama kusimba ka mwa cité maboko na yo esimba ka mama mokote ni mwasi no kosimba kaite posuki ozo finga ba mama osimbi mwasi na yo yebaka ka eloko oyo sima na ngwe kozala ndenge ni tozo kosinga na bino malédiction oneza kotambula oyo même soki a fingi même soki asimbi mama oya ye anda mais ça malédiction eh non c'est malédiction te to tuna ye papa mena oya yo yandako azanani ozo akimbeli lokola ba papa o katata est-ce que to mona ki dra Ozo mon na pesi message na bino na zo lobela donc au finger ba mama te biso nyonso to komi kolia mapapu mapapu to monaka makilate to komi na systeme ya mapapu tika ko finger ka biso ba mama bana na biso ba tika ko finger ba mama tika ko finger ba mama et puis ba mama wana zo finger mwa sindumba tala et ba mama wana tika ko finger mwa sindumba parce que ndumba wana nde oyo ozo ko vanda na ye na ndako ndumba wana Ne mama, mama yabana nayo. Non, trop hein? C'est trop. Toye apona bande ko bozolanda biso. Boye baketo na systeme ya avocat du diable, hein? Aza avocat de Dieu. Di diable za na systeme na idéologie ka ko sa masolo. Aza ya ko na ba vérité. Eza muto ya koloba vérité parce que il faut tout respecter ba mama na biso. Mama aza na passé na ye. Soki obalié, obosani passé na ye, obandi na ye na période oyozuyé. Alors, ce qui maman zana ndako, koya li sousou na makambo na ye a passé te. Parce que, oya yo, ye pe a zala passé na ye. Ce qui to fouye passé na ye, yo pe oko sambwa. Pe, eko pe sa soni na bana. Omoni biso ba, ba papa, na ba mama, to komi koloba makambo oyo, to ki koloba yango te, bana na biso bako mona yango na Facebook. Bana na biso, bo respect, bo eskize biso. Bande kona biso nyoso bo eskize biso eza po ya koteya. Nde to koti na buzoba na bango po ya kolakisa buzoba ya bango ke ba finga ka mwasi te. Oko finga mwasi o yaza ndumba asa ndumba te. Alors basi nyoso apare ba mama na biso o yabazara ki ba vierge basi nyoso ba komi ba ndumba. Nani na minute o yawa na poto tomona ka mariage aye na dra. Ezalaka? Nana monite. Ezalaka? Est-ce que tolobia soki bango ba côté Jamaïque? Bango po ba kota ka Jamaïque. Ba utika soki ba utika na mboka na bango Jamaïque, ba yela ka biso. Papa ba jijakaye na capacité ya ko vanda na mama. Oui. Combien de temps o vanda na mama? Ba jijaka mama na capacité ya ko bokola bana. Soki bana ba silisi classe. Yo oza même na capacité ya ko vanda na mwasité. Vous avez na moi cité 40 ans en Europe présenter biso banana yo biso nous sont présenter baba na wa présenter biso banana banana yo et puis aujourd'hui micro on va dire qu'on finga biso ce qui fita à présenter banana yé okokamwa na mona bango okokamwa ngai Cyprien wechi na présenter oyangai mama oyaye oyaye yo ba
tinda kiyo awa na mbongo oya ba dinosaur bomoni bomoni ba mbongo ya ba dinosaur ba mbongo oyo ya République démocratique du Congo et bébisier ya ba mbongo ya kis dinosaur oui et le réseau tambola nyama oyo tambola kawana zonga na Congo et pas ya papa na yo zonga kuna ba kele ko bongisa yo Patrick Chibang kende ba kele ko bongisa oza ya ko beba oza ya ko beba yo kasi so bazolo ba oza ko beba zo o mona ngone ti eza lokumu eza lokumu te na mbula no wana 50 ans so pour aller plus hein papa 50 ans a papa posé azan ba yo ko za la mona ba 30 ans 35 ans yo aza papa moko posé avant la kata ndako na mwa sene na bana na ye afinga ko ki na yo bo sene du solo yo le Ozo mona neti pona mona ke soki azo finga biso ngana omone lango pasite. Oyebi jour ya conférence ma makambo bokecho. Tokenda ndekona ya mwasi baki na bakamarade na bango ifalaki tango makambo ebandi ba discussion biso tobim. Yende mutateli misi biso ale bo ale tele ma tokende. Ale tutoke biso ba to FCI. Ndekona ya mwasi foto mema makambo nini olobaki na kata ya mutu. Talaka kabana basio bauti kaka Londres na camarade ne baye kaka kokobinawa bokeche zokisa ngolo pota siko tango bayaki bazokisa ka bango na ngolo wana siko tobenga bango banani po yo olobi bongo zo finga batu ba mama bazo ba bandumba siko ozo kritike balongo ba futi tike kaka po baye o ba mfane ya bokeche bako sale chizungu soki ba ambiance na bango deja obandi ko finga ah na matonge pa Anastasie ofinga yaya nayo Jean, na kombo a Jean, au finga yene te poisson pourri, grand frère na propre, au finga tina bilamba. Et bon, on se cause au finga batu mususu, Patrick wana, na linga otan kombo note na lobia, kombo nanga. Kombo a Marthe, kotanga kayangote, to uti lisusu na police, police a lobi na biso boui. A lobi, oza na ba problème ebele, ba plainte moyen ba konte yango, ezate, ba plainte eza ebele, oza na wana police, police nde mouto aye, bisaka biso ndenge ba kanga wana ba prison, a oza na ba dossier ebele, sala kala, awa oza ba problème ebele, il pare ko so bela, li bo, maso ki na nini ba lobaki wana? Oza na ba problème mamutu ngai na lobi bo ofinga biso eloko babiloko ebele tozana na justice tozana justice tozokinde tozozela tribunal au population ko bafinga na ofinga kina video eza na police na oyo pe ba preuve oyo yo lisusu oyo tokotisi na police tozozela police tosangani siko balobi lokola ba dossier no ekomi ebele okosamba siko na batu nyonso tout siko mbala moko ete yayo Ngai naza awa na vi nanga na vivaka nanga bien yo model nga madova na vivaka yo kokate wa pamba oza pamba na ebisio ezala bana nanga na monite kokani na mwana nanga mokote ya na edike bana nanga na education moko oyo kokiko yebate c'est une bénédiction de l'éternel tika kofinga ba mama Mama na yo abota yo, aza mama tokoki kofinga yete po aboti mwana tan mususu zemino bazwa kango na se ya mbeto tozo yebate me to sengi na yo biloko oyo finga ka ba mama na munoko na yo na ko kama mingi ba mama o baza pembeni na yo bosozo solo la balobi sala video finga mama mate me o finga ka ba mama wanati oyebise biso ma oyebi ndengo finga e pa bampoko mwana bato oyo frère na linkutu ko na linga kite kombo na yete ndeko na biso kaka ya mobile na komba awa oyebi biloko finga ki oyebi biloko finga ka ye na biso Chibango yebi biloko finga kai otelemi boye oyebi zo kitati na sena lisolo zo yebisa biso oyebisa ngomukini mobimba ndeko na biso ya mwasi Roseline le peuple d'abord oyebi biloko finga kai olobi obimisi ti na internet oyebi kobusa na kate ofingi ba mama ebele ndeko na biso oyo obeta masolo na ye nini bande kwa Paris obeteli biso ma nani mwana mwaso ya mukuse nani ndeko na biso akote libala no epana yo alala kana matla na se kaka na matla na se alala kakune ba 2 semaines olobi mama soki mama Rwanda pe akote libala epana yo 2 semaines yo mobali yabo soki mama Rwanda soki mama Congo biloko ba oui mama wana mususu bakanga biso na yo na oloba ki akote pe libala epana yo kobosa na makamunyo oyebi mama Nick oyo yo ozala kana ye kaka mama ni opo mama ni ayebi ofinga yete Oyebi biloko loba
Ngai mwasi neti ngai na koki kokoma depuis na mona na komba na tikala ko sepela na yote mama matate mwa batu nyoso na lobi mwa mobala za impoli po na mona ka ozaka ka ozana odas moko bolo bakaka biloko a mabe ba injira mabe nga na kokaka bongote yango moni ngai nayo combien de fois na kangiso inemi na solusa kaote metango fingi biso ozo finga biso po na jalousie na likambo oyo banako linga pa na ngai oyo simbate nana ba message nga kokolinga ote nga na balite so kito comprendre azwa échec hein abanako linga yo yo pe akien na yo lokola azo lo ba mama Congo ba yuyu mutumoshi asambisa yo heureusement yo na idéologie ya ba ya ba ser na biso ya kala olovite okokani na ngai te oyebia ngana na système moko bo omoni système bana Luanda te omona te et puis ndi maka age na yete soka ba asale plus de 50 bonnes années fois banda ko sale la age na yo azo lo ba za na 30 ans Azaka na 30 ans et bon ça na 50 ans on dimanche na boto benga yaya to benga yaya asa yaya nga na benga ba tutu yaya oyebi nga so le saka yemi te oyebi jamais o benga yaya jamais atale ki na nini to sili sili solo ngote so ki ba to boyona ba ko kakinga ite yonde mtu ko linga ko kanga Rien moko tozo senga ndeke a cesse na ko finga biloko sikutu ba biloko a finga kawana eza mabina na Monique Patrick Ayoki to komina suka emission to pesa ba bonne ba bonne année na ba joye noel lukunya na mtu te sangani boenga bazair kananga me to kozongi sa ideologie ya kala tatabo to kozongi sa ideologie ya kala tatabo boko mama bo ekolo bo muswahili mungala muluba biso nyoso mutu moko il faut na l'aider to kutana to changer ba cadeau to se présenter ba esquisse to za la bomoko po to reconquérir place na biso ya matonge e komi ya ba Rwanda matonge za ka Rwanda te matonge za ka na Sénégal te za la ka ba Pakistan te to ko récupérer so que to komi bomoko yango l'aider to komi kuna o ya ko ya na lumbe biso ba mibali to ko telema